chers frères et sœurs, mes bien-aimés, nous revoici encore, nous, le missionnaire en Jésus, parmi vous. Avec l'équipe des missionnaires en Jésus que vous connaissez, nous avons à ma gauche, c'est Maman Espérance Luta, et à ma droite, nous avons Maman Esther Votol. On aime bien arrêter par Votol parce que si on parle plus loin, ça sera Votoloa Kako. Voyez, comprenez? Bon, et avec votre bien-aimé, Papa Constant Lalune. Bon, aujourd'hui, Dieu a mis quelque chose au sein de nous, dans notre cœur, de partager avec vous. Vous connaissez bien le missionnaire en Jésus, notre équipe. Nous sommes là pour une évangélisation sur le terrain, comme aussi sur le plateau. Aujourd'hui, nous sommes sur notre plateau de Radio TV Maison de la Vérité. Nous ramenons que la vérité qui était sur la Bible. Nous utilisons que la Bible. Il n'y a pas une autre chose. Si vous voyez bien dans notre table, est représenté par 3 Bibles. Il y a français, lingala. Alors, aujourd'hui, mes bien-aimés, et maman, les lois appellent nini oyo toko partager na bana nzambe. Les lois ali sapo nini, to les lois ali solo nini, to nini ko libiso to lingo pa bola lelo. Ah, maman Espérance yo zala nini akoloba. En tout cas, on le bezanga te. Ezala kaka. Les lots tozana histoire ya rétroviseur. Tozonga sima. Okeyi otalisima. Oyoki yango ndekola ngai balobi lelo ezali rétroviseur. Nabali soko yoki rétroviseur elingi lobani. Mama Esther, bongo yo eloko nini olingi koloba na bandeko na yo? En tout cas, merci papa na ndenge opesi ngai parole. Lelo tozali na lisolo ya rétroviseur. Quand vous avez un volant, vous avez un rétroviseur. Quand vous avez un rétroviseur, vous avez tout et pas tout il y a une histoire il y a rétroviseur. Quand vous avez un rétroviseur, histoire na biso ezali na kati pe ya parole ya Nzambe ezali kana maloba o tozali koloba te mais za na kati na parole ya Nzambe po to kele makomami o ya Nzambe ya to pesi titre ya biso lelo ezali rétroviseur. Oh bande kolanga boyoki lelo tolobi ezali rétroviseur loba ya sono mama ndeko zali ko continuer po bande ko bala mukaba ba penal lelo otamboli balobi tala rétroviseur ezako l'acception nini le pote butolobi rétroviseur talinga tolobi za kitalatala de oui mais solo mais kitalatala ngo to koiba mo pena na tina mais yango lo bande ko pona ko banda émission na kanisi elongona bino ba bazali ko landa biso to ko bondela to ko tika journée le katina boko na Nzambe to ko tika émission o katina boko na Nzambe yo na ngai to zali ko landa elongona ba mama lokola bazali ko landa biso na batata bazali ko landa te bako senga Nzambe a effacé biso complètement que ye azwa liboso na nyonso po ye azala ko kumbi na nyonso po ceux qui alobi te moi to yo kezalité moto aloba te même Nzambe aloba yo komona biso te mais mona Nzambe to bondeli na kombo na Nzambe. Merci Père de gloire yo ali Nzambe na nguya yo ali Nzambe na kimia Père. Soki mokona lelo papa tozali sur liboso na yo po ete yo lingaki tozala wana mpona kopesa message oyo opesi mpona kokabola elongo na peuple na yo. Nzambe yo lobi na biso tokabola lelo titre oyo etangami rétroviseur. Mais Nzambe tolingi oyo nyonso azali kolanda biso amona biso te mais amona yo amona biso te amona loboko na yo oyo puissant amona biso te mais almona maloba na yo ezali puissant oyo akoyamba na ntango oyo mpe kobongola bomoi na ye mpe kobongola libota na ye mpe kobongola ezaleli na ye. Nzambe yo ali Nzambe na kimia Nzambe na kopesa Nzambe na kolimbisa yo ali Nzambe na nyonso soki yo te nani akoki kosala oyo yo osalaka kati na biso pambola bano lisusu na kombo na Yesu Masiya tozongisi lokumu mpe masanzolo epai na yo mpe tolobi biso nyonso merci Jésus Christ. Amen. Bandeko na ngai tozali kokoba kati na nzela ya lisolo ya lelo nayoki bamama balobi
pe biso tolengelaki pe ndenge eyaki ndenge komamaki pe ndenge sango ekoyi lelo balobi rétroviseur ah ezali na monoko na lopoto mais tokoyeba rétroviseur yango mpenza eloko nini tokokabola lelo tokei babi tala rétroviseur ya solo même na motuka soki otamboli balobi tous les minutes to seconde misono kaka na rétroviseur soki yo moto na mokele chaque minute chaque seconde miso kaka na rétroviseur na voiture na yo elingi oloba ozali kobanga eloko olingi koloba olingi komitambolama bien na kati na nzela olingi koloba ke nkokoso ekoyela yo te yango wana tous les minutes miso na yo kaka ntango nyonso na barétroviseur bongo soki ya yo moto oza kotambola na bomoi na nzela na nzambe rétroviseur oyo ezali te nasuki wana mama Esther olobi nini susu mwa pa tokota pena na kati na buku na nkolo mpona kobimisa oyo etangami kati ya rétroviseur yo olobi nini? Merci papa na parole balobi te mwana na nzambe yo tambola na kati na rétroviseur ntango yo ozotambola na kati na rétroviseur soki ozali kobanga ke mabe moko eya ou bien osala mabe moko kati na mutu ou bien kati na po toti rétroviseur mpo oloba rétroviseur eza na kati na voiture te donc ozali kotambusa ozali kobanga ke na tuta ata motuka ya mutu oza kotala nyonso tu na kati na rétroviseur ya babi mwana na nzambe ntango olamuki tala rétroviseur na yo eloko nini yo okotisaki eloko nini ya mabe yo olobaki nini yo olobaki oyo okanisaki na ntango wana koyeba ntango yo otali rétroviseur no okoyeba ke oyo osalaki obi tikala kende makolo ya nkolo mpo te nasenga bolimbisi yango babi mwana na nzambe ntongo nyonso olamuki tala rétroviseur na yo rétroviseur ezali kitalatala omitala yo mona kati na kitalatala nini yo nasalaki nini yo nalobaki mabe nini yo nasalaki mutu nayeba kolimbisa mpe nayeba balimbisa ngai mpe ngai nayeba kolimbisa tala rétroviseur ntango yo otali nde okoyeba balobi tala rétroviseur ntango yo otali nde okoyeba ndeko na ngai mama Espérance yo kopesa susu sango nini na bandeko bazali kolanda biso kati na tala rétroviseur? Merci papa pour notre parole. Nalandi côté maman lobi. En tout cas, kitalatala eza po emonisa. O nyonso tu e bombama. Donc, tant ozotala kitalatala e la kisayo rétroviseur na kati ya voiture. Soki yo moko ozotala ngote ata voiture asima ekoya pe kotuto. Yo zokima accident, mais accident mosusu eza na sima parce que yo zokima na liboso o tuta te. Mais na sima pe bakoki pe koya kotuto. Mais soko ozali kotala ekopesa su mayele ya kokima meme accident oyo eza na sima na yo. Donc eza ya mingi tokoloba. Amen, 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 amen. Bandeko na ngai boyoki sans plus tarder ndenge na kati ya studio lelo toana libanda te toana terrain te mais na kati ya studio lokola tango ezali faut ko respecter nzambe ko respecter tango tokoti mbala moko kati na maloba e sikoyo tozali koloba maloba na solo oyo ezali kati na buku na nzambe eloko nini oyo biso tozoloba lelo na rétroviseur eloko nini oyo esengeli kati na rétroviseur buku na nzambe elobi nini? Mama Esther tokotala lelo biso nyonso mama Espérance tokotala biso nyonso lelo na 2 Samuel 13 kobanda na molongo ya Yamboti na molongo ya molongo ya Sambo kobanda na 1 tina 7 lingala ya limwa makasi bandeko meka kocomprendre tozali koyekola lingala na solo kokotala lingala ya boye ezali pasi tokotanga na 2 Samuel 13 na verset 1 tina 7 bandeko na nga mama Esther akoki kobanda kotangela biso na nzela na lopoto. Papa tokotanga na livre ya 2 Samuel 13 du premier verset au 7e verset. Amen. Je lis au nom de Jésus. Amen. ezali histoire ya inceste Yano, fils de David. Donc, titre, bapesi biso na kati na parole. Après cela, voici ce qui arrivait à Absalom, fils de David, avait une sœur qui était belle et qui s'appelait Tamar.
et Anon, fils de David, aima. Anon était tourmenté jusqu'à se rendre malade à cause de Tamar, sa sœur, car elle était vierge et il paraissait difficile à Anon de faire sur elle la moindre tentative. Anon avait un ami nommé Jonadab, fils de Shiméa, frère de David. Et Jonadab était un homme très habile. Il lui dit, « Pourquoi deviens-tu ainsi chaque matin plus maigre, toi fils des rois? Ne veux-tu pas me le dire? » Anon lui répondit, « J'aime Tamar, sœur d'Absalom, mon frère. » Jonadab lui dit, « Mets-toi au lit et fais le malade. Quand ton père viendra te voir, tu lui diras, « Permets à Tamar, ma sœur, de venir pour me donner à manger. Qu'il prépare un mets sous mes yeux, afin que je te voie et que je le prenne de sa main. » Anon se coucha et il fit le malade. Le roi vint le voir et Anon dit au roi, « Je te prie que Tamar, ma sœur, vienne faire des gâteaux sous mes yeux et que je le mange de sa main. » David envoya dire à Tamar dans l'intérieur des appartements, « Va dans la maison d'Anon, ton frère, et prépare-lui un mets. » C'est la parole de l'Éternel. Amen, amen, amen. Nakanisi bandeko bolandi onande yango ezalaki mate ya na biso tokokabola elongo na bino mokona lelo ndenge boisili kolanda biso elongo na bamama na 2 Samuel 13 kobana molongo ya libosoti na molongo ya sambo. Nalobi bandeko ndenge tote koloba mama Esther auta koloba awa mama Esther pazongisaki tolobi ete ke talaka katolobi abato kotalanda liloba. Tolobi yo zali kati na retroviseur ozali kokumba mutuka tango nyonso ndeko minute kutu ya lebele nalobi seconde ozali kobwaka miso na ba retroviseur misato oyo batieli kati na mutuka batieli misato utali à gauche utali à droite utali pe ya katikati mais soko za kotala retroviseur ndeko toloba vérité ozali kotala mayeba zali na sima ezali mayeba zali liboso te. Pour maïbazali liboso, déjà misu na yo, ezali liboso ezali komona. Mais awa, soto tali na liloba, oyo toti ko kabola na tango oyo. Tala eloko nini ndeko alingaki, pe eloko nini ndeko asalaki. Tala kunini ya motaki. Tala pona nini ya asalaki eloko yo, pona kaka oyo amemela ngai. Aya kolambela ngai kaka yango esika ngai nazali pe nazali kokosala babengi na français le faux malade. Oza komona on a dit j'ai stratégie oyo mutu azali kosala mais sa ayeba eloko nazali ko préparer na suka na yango nazali kotika mutu na blessure oto bengaka blessure intérieure po balobi ndeko mwasi oyo azalaki ndenge nini balobi ndeko mwasi oyo azalaki vierge. Mais tala ndeko moko alinga sala nini alinga sakana na ye. Tala ndeko moko alinga meme wapi alinga meme na lisumu. Tala ndeko wana eske ayebi mayazali kosala to ayebi mayo ya linya sala. Mama Esther ava ya kodinda sumu na mozindo yo lobi na nini. Merci papa na parole. L'histoire ya Tamar esali pasi mpe ntango otangi histoire yango okoyoka pasi yo mwana mwasi na kati na yo okoyoka pasi lisolo oyo ya Tamar na ntango wana mwana na roi azolata tiniki ya bacouleur tiniki wana eza kosymbolize ye ke aza vierge
ntango azoleka mpe na nzela ezosala ye mwa fiere moto nyonso azotalaki abi ah mwana mwasi wana aza vierge ata mobali so alinga bala kotalaka atiniki wana mbala moko me tala oyo ekwelaki Tamar Tamar mpona amour oyo apesaki mpa ya ndeko na ye ye asalaki na ndenge amour papa mpe ayebaki te papa mpe asalaki na ndenge ke ya ndeko na ye ya solo azobela me bayebaki te ano lisolo nini azalaki nango na kati na ye makanisi nini oyo azalaki nango me ano mpe na makanisi na ye te apartageaki so makanisi na ye na motu bayebaki te motu wana ke diable deja azalaki kati na ye po te na ndenge atindaki akende ntina kokosa maladi oyo na ntango wana ti totali papa na so Abraham mpe abala sere na ye me asengaki loboko epai ya tata na ye ifali aloba ke ntango oyo kende kosengaka liboko epai ya tata na ye lokolo olingi ndeko na yo lokola bobotama tata moko mama moko te na ntango bazali kobala na bango me ano ekomi inceste po te aviolaki ndeko na ye me tala souffrance oyo ya Tamar asalaki mpona amour me tala amour oyo apesaki kati na ndeko na ye abitikaki esali na ndeko na ye gato mpo te ndeko na ngai aza maladi alingi alia be gato na ngai me Tamar mpe asosolaki te ayi mpe na kati na discernement te ke mpo nini ndeko na ngai abenga kaka ngai nakende kosala gato na kati na chambre na ye epo abenga na baserviteur na ye nyonso tu ke tina kotina kolia gato nga na yo me Tamar azalaki toujours na amour wana apesaki kati na ndeko na ye abitika na sala mpo na ndeko na ngai andimaki kosala ndeko na gato nzoka nde amemaki kufa kati na ye nzoka nde amemaki lisumu kati na ye sake ayeba Tamar asalaki gato na ndenge esengo nyonso tu Tamar akendaki papa mpe apesaki message ndenge batindelaki ye me bayebaki na intention ya ano moto ayebaki intention ano te me tala histoire ya Tamar epai ezali kokende soki tosuki be na seti me soki totangi ti suka oyo nyonso bazali na kati na mission bazali kolanda kati na mission oyo balanda yango ntina suka botanga histoire ya Tamar ntina suka bokomona pasi oyo souffrance Tamar amonaki lelo oyo mpe mingi na kati na mission oyo totala rétroviseur mingi kati na biso bazali bamonaki souffrance wana oyo bazalaki ndeko na ye abizaki ye mususu tatane moko abizaki ye mususu ndeko na ye mususu semeki na ye bana misusu babotami ti lelo bana bayeba tata na bango mpo bazobomba lisumu wana oyo lisumu kobomba te lisumu loba yango yawa bito mitala mitala rétroviseur po ata tozotala rétroviseur nyonso mibale misato na kati na voiture tozomona te voiture ezoya koto oyo ezoya kati oyo ezoya nsima nyonso tozomona po sikoyo lisumu ntango wana olobi ke nazalaki mwana moke po te bamisusu babi nazalaki mwana moke me ntango sikoyo okoli oyebi lisumu wana yango tozozongisa tozokomizongisa biso nyonso tozonga na rétroviseur po te mingi balekaki mpe na kati na esika wana mingi lelo tozali kotambola ozali komona ke vi na yo ezali komarshe te vi na yo ezali malamu te mpo nini vi nange eza malamu te mpo nini vi nange ezali komarshe te zonga na kati na rétroviseur me yo te moto osalaki mabe yo mabe nde basalaki yango lokola basalaki Tamar mpo na bible nyonso ekomami te me toyebi ke Tamar na balabala toyebi ke Tamar aza kobima susu te Tamar azalaki su kobima te mpo Tamar abimaki apasoli tiniki na ye apasoli me likambo ya pardon eliberaka me ano asengaki pardon te asabote ndeko na ye epo arejete ye na korejete arejetaki Tamar apasoli tiniki kopasula Tamar apasoli tiniki sikoyo ndeko na amoni ke Absalom amoni ke non Tamar apasoli aza vierge te me ayebaki moto abizaki ete me lelo ayebi moto abizaki ayebaki ayebisi ndeko na ye ke tika limbisa ye Tamar amoni ke ndeti basabote balobi na kati na parole ke David azalaki irrité donc David aki na colère mais colère oyo David amanifestaki yango te po apinisaki ano te ano continuaki na ye kovivre normalement comme si rien n'était comme asalaki na likambo te mais tala motema mwa ya mwasi ndenge edesiraki tala pasi ya douleur mwana mwasi oyo azwaki kati na Tamar lelo mpe quelque part
sœur ou frère aza na kati na douleur wana na kati na likambo oyo ekomelaki Tamar ye mpe ekomela ye mais azali kobomba yango autant tozali kobomba yango ezali malédiction oyo tozali komene kati na bavi na biso ozali kotambola kati na nzela ozomona ke rien ne marche moyebi ke likambo moko esalama boye likambo basala ngai boye banda na kolimbisa moninga wana kende epai ya paster loba problème na yo koloba pa ya mutu te po te mutu akozwa yango akopanza yango mais linga mpenza oloba ya mosali ya nzambe oyo akoki nzambe akoki koutilize po te solution na yo zwama po lelo tozomona bavie ezotambola te olobi mponi vi nange ezotambola te moyebi kosala mabe quelque part osenga pardon ta mokolo moko te oyebi kosala mabe meme ozalaki mwana moke meme ozalaki oyo na 5 ans ozoyeba likambo osalaki meme ozoyeba likambo basalaki yo mais obali ozobota ozokontinue ozomona ke vie ezomarche te tala rétroviseur zonga na nsima omiyeba soki nini epai nini oyo mbeba esalamaki epai nini mbeba elingi osalama tala rétroviseur nde koyeba bandeko na ngai nakanisi bauti kolanda mama Esther ndenge auti kolimola bino kati na histoire ya Tamar suku bamoni lelo tokwei kati na lisolo na Tamar ezali pamba te nkolo mpena atiaki biso yango nde toyebisaka bino biso topreparaka eloko te oyo nzambe atindaka biso soki ekwei na miniti kaka wana mpe bibundele efungwami plateau efungwami mpe tobandi kosakola ndenge mpe ekwei na mokolo na lelo eyaki ndenge wana mpe tozali kokabola na bino lelo soki tokweyaki na histoire ya Tamar ezali pamba te parce ke tozali boni na kati na mokili oyo bazali kotambola me na se na kati na motema bazali kolela motema ezoka motema ebeba me maloba moya ebima ezali te bamisusu bazali kolela bamisusu mpe bazali na esengo me esengo ya mawa kati na kobunga kati na lisumu me bamisusu bazali kokanisa nga molongi ngai champion kote oyo nasalaki boye lelo oyo nazali na liberté totale moto mosusu kutu bakanga ye azali na prison na place na ngai ndeko nyonso tu wana ezali ba blessure nyonso tu wana ezali ba problème oyo tozali nango kati na biso mpe tozali kotambola nango sans koyeba te soki okei omoni vie ezali kotambola malamu te moi frère otie mwa machine na point mort olobi natala rétroviseur ndenge toloba tami ya lelo tala rétroviseur na bokoli na yo na jeunesse na yo na vie na yo ndeko oleki bisika nini ndeko nini yo osali plan nini yo osalaki ndenge omoni awa plan bamotelaki Tamar ndeko avandaki na esembo boboto bondeko me balingaki bakweyaki mpona kobebisa ye boni yo obebisi bandeko ebele kati na mokili ozali kotambola bipai na bipai kombo na yo omitia yo moko yo mopanzi sango mosusu amitia ngai mopanzi mabala bato mosusu atia ngai kaka kobebisaka virginité ya basi ya bana bato mosusu luka totambolaka na balolenge ebele ndeko zonga lelo mokolo lelo ezali mokolo nzambe abengi yo apusi yo pembeni na ye mpo yiba eloko nini oyo yosala yango wana ndeko 25 ans na ministère 30 ans na ministère vie eza kochange te mabundeli makasi bagene de prière makasi me vie na yo eza kochange te ndeko yo bebisa nani na vie ndeko yo bungisa banani manzela ya mabe na mokili oyo ndeko yo zokisa banani ti lelo baza kolela bipai bazali lelo oyo tozali kosola ndeko osala mwa point vanda pena mitala bandako ndenge ozali kolanda biso ndenge mpo ozali komituna yo moko kati na yo po biso nyonso ndenge toyali ya moto na moto na histoire ya vie na ye ndeko moto azangi histoire ya vie aza te moto na moto na histoire ya vie na ye oyo nga bamotanga ye ku oyo nga basalanga malamu oyo nga basalanga mabe nyonso to wana babengi yango histoire ya vie ndeko mitala sikoyo ava tokoba nano esika yo ovandi mitala vi na ngai ezalaka ndenge nini lelo nzambe abengi yo ndeko nzambe alingi abikisa yo nzambe alingi abimisa yo nzambe alingi asukola yo mpo yali foti na yo te oyebaki te ndenge mama alobi
ezalaki na mosusu na bojeunesse na bomwana. Oh, le peuple périt par manque de connaissance. Tokangama biso nyonso na parole wana ndeko. Salela yango na bosolo, kosalela yango na boyibi te. Po tozali komona mingi na ntongo alobi nasali mabe na poka na kosenga pardon. Consciemment azali kosala mbeba mpe alobi ke na poka na kosenga pardon. Mais ndeko yoyo osalaki oyebaki te. Yo osalaki oyebaki te. Mais lelo Nzambe azali na besoin na ntango oyo. Nzambe alingi kosukola yo. Nzambe alingi kolongola yo. Nzambe alingi kobikisa yo. Nani yo zokisa? Nani yo bikisa? Yo bebisa? Nani yo boma? Ngai na longola kaka zemi moko. Nani ayebisi yo zemi moko? Ngai na longola kaka zemi moko. Nani ayebisi yo zemi moko? Nayebisi yo ndeko. Soko longola kaka moko, yebaka longola kebele. Po sima ya zemi moko wana, boni boni yo bomi. Ngai naza na bana, babengi na lopoto nef. Soko na bana nef wana yebisa ngai. Soki mwana moko na longola ki ye. Soko mwana wana lelo pa ye abali, ye pa aboti koko. Soki ye alongwaka, yebisa nga angaka bala mwasi wana ndenge nini. E koko wana ya ye alingako ya ndenge nini. Omoni combien de générations na bomi? Ndeko sosola bafasi mingi totalaka yango te ozoyeba te mabe na nge ezali wapi. Otikala ta mokolo moko kopusana pembeni na Nzambe ya kosenga pardon te. Ndeko lo azali pembeni oyo osala ye mabe, ozali kolia na esani moko, ozali mpe komela na ye, ozali mpe koseka kosolola. Mais ozokoyebisa ye te ndeko limbisanga. Mais yo ozokokende kofukama epai na Nzambe, kolo limbisanga mpo ngai moto natsukaki ndeko wana. Ngai moto nasalaki ndeko wana mabe. Oh, me Nzambe aza kotuna yo, me ndeko yango aza bopanzi na yo. Oza mpe kolia na ye. Bongo yo okosenga nga pardon. Po ngai Nzambe omonaka nga te. Oyebi kaka Dieu existe. Oh, Dieu il est là présent. Oh, Dieu il est partout. Mais ngai mpe nakotaka kaka kati na moto wana. Po soki osali moto wana mabe, osali nde nga Nzambe mabe. Amen. Soki boyebaka te na yebiso ndeko lelo. Tango mbala na mbala ozali kosala ndeko no mabe, yeba kosali ndeko wana ozomona na loposo na nzoto te, mais osali nde Nzambe mabe. Mona ndeko wana senga ye pardon na botosi na oyo nyonso yo oza nango kati na yo, senga pena ye pardon oyo abengaka pardon sincère, et Dieu va te libérer de toutes choses. Okomona bipai ekangamaki mpe efungwami. Bandeko lisolo eza molai soki na totikali kaka boye okomele na place ozali nakanti mingi bazali kolanda ese bandi komona bisika bazali mpe babandi kolela mpe babandi kososola mpe babandi kosenga pardon soki mpe moye yali mpe ozali kokozwa telefone obengi ndeko nasala ko mabe elimbisanga na mokona lelo mpo Nzambe auti kolobela ngai, Nzambe auti kososola, Nzambe auti kobelela. Mama Espérance nayebi te soki yo na makambo oyo bandeko mboka ezokokende wapi, mokili ezokokende wapi, tozali kosala na mabe me tozali koyeba te. Ndeko Mama Espérance nini okoki koyebisala bandeko na minute oyo? Merci papa pour la parole. Ngana lobakaka eza pasi pe mawa. Na vandi silence mais nayoki mabe, nayoki mawa. Pour na leka pe na nzelango. Tozala bataba orgueilleuse, osali pe mutu mabe leki kaka. Mona okara on s'en fout quoi. Mais lelo mingi pe baoye bateke te Espérance wana est-ce que vraiment zongi na nzamba solo tazo sala ba aventure. Donc ti bo moninga pe na liboso wa. Non ça ba aventure te parce que na reconnaître na nzamba l'équipe nzambe nyonso. Amen. Oh ne sotozo sala vanité de vanité. Les biais de la terre et soukaka awa. Mais soko sa oyebi ko sala ki muninga mabe lukaye osenga pardon. Soki oyebi vraiment que na sala ki muninga mabe na blessure muninga na pesi muninga pasi mawa luka yo senga pardon pe yo mutu wazo senga pardon soki pe yo yebi osala ki mabe yo pe lisusu senga pardon donc eza chaîne tozo tourner en rond mais tozonga kati na ye to senga bolimbisi to senga bolimbisa sincère a olimbisa biso parce que aza tata moko solution ya mawa akolimbisa biso pendenge biso to osenga bolimbisa pa baninga la pe bakolimbisa biso to sali mabe mais ça la batu misusu pe asali yo mabe fallait reconnaître que te na sali pe mutu na mabe
abi azana temps wana kosenga ba to ba pardon te po ami koki na nyonso mais boye bango ke nyonso eza nzambe. Amen. Nyonso eza nzambe. Amen. Donc toyeba komikitisa nzambe nda tombola. Mais soki yo mi tombola mana yo, mais mukolo nzamba kokitisa yo olela ezala trop tard. Mais le po ezala trop tard te to luka nzambe wana maintenant. To luka isikoyo. Osali muninga mabe luka ye osengi pardon. Soko moni ke nanzela na ye sur place fara okokate ata na téléphone. Benga ndeko, solola na ndeko. Soka kolimbisa yo malamu. Soka koboya na ye, kufi yo usali pa na yo na nzambe. Amen. O etika letali yo te. Mais to sala ka batu mabe to yeba kosenga bolimbisi te. Ba ope basala ka biso pe mabe, ba yeba rapete ke basali biso pe mabe. Donc eza pasi pe mawa. To zonga sima. Totala ka rétroviseur. Ninyo to so sala na mokili oyo. Mokili ya masumu. Mokili ya masumu. Totika mabe to ya na Yesu. Totika vraiment mabe to ya na Yesu. To yeba ko ka to yela ko senga nzambe bolimbisi papa limbisa nga na sala ki masumu. Papa limbisa nga na sala ki masumu. Mais ya so tala biso zo ka pe mawana pasi. Ndenge mo pe ba oto zana bango ape to sala mabe ba zo ka pe pasi. Mais tozo ko reconnaître te ke na sala ki muntu boy mabe na senge bolimbisi parce que za tina te yo ndem to za tina. Mais yebango o bazo vivre lelo eza po na grâce ya nzambe o pe bakufi oleki bango ne lote. Amen. O baza na koma oleki bango ne lote. Amen. Mais soki yo za na bomoyi po futi pe nzambe mbongo te eza ka po na gloire na ye. Oh, grâce Jesus. ngolu epesameli yo luka nzambe wana. Luka nzambe wana zala nzambe na yo. Banzambe baza ebele. Banzambe baza ebele. Mais luka le véritable Dieu. Azala nzambe na yo. En tout cas, Papa Costa, on a moninga na koyi kosuka na peut-être yango na mais soki kosuka te to continuer lisusu et koya lisusu. Bande kulonga lokanisi bolandi baba Espérance luta ndega uti koloba na bino ezali passé. Oki yemoka lobi avandaki silence. Balobi silence a mutu mosusu yo za kotala ye mais boyoki yemoka bimisi silence eke esali e passé koyoka ndenge bande ko ebele biso ebele kati na mokili oyo debi pardon te. Bandeko la kotala sabelo susu la minute eloko moko ke boyebi tina nini na makambo nyonso eloko leki motu ya kilo moto na mokili akokaka te o babengi pardon. Parce que il sait que le pardon libère tout. Et pardon ta besoin bana motu sincérité na yo o yepa ya motu sala ki mabe lobi limbisanga. N'écoutant on le dit kaka limbisanga na nzela na lingala o lobi na nzela na lopoto pardonnez-moi. Kaka na minute on a ba chaîne kaka ta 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 et katani nzela ya boni fungwani. Makambo za ko mona zali ko simba te o kama kaka pa esimbi. Mais pour nani simplement kaka moana. Ya mona wala diable ya zo moana kumisa ko kilo na nzoto ya batu. Batu bazana orgueil moko impossible. Pour na bakana na mutu pardonnez-moi. Pour aya ka bana mutu pardonnez-moi ndeko zaka kilo ndeko kama Espérance à lobby. Batu musu ba baka ah na senga ye pardon pour amona ngana ah ya mona ko kana za yuma na ye. Ndeko lingao koma yuma na nzela na nkolo. Lingao koma bayanke baloba nini? Soki kebere. Kebere. Soki kebere. Mosusu balobi soki na yoka ki mukwana na nzela soki mbakasa. Mbakasa voilà. Baterme wana nyonso bayanke baloba eza mokili mitoko loba. Ba benga yo ndengo wana. Mais pona lukumu na nzambe. Amen, papa. Soki eza pona lukumu na nzambe ndeko na ngai. Nzambe atombola yo. Amen. Muta mokili apesaka mutu gloire te. Gloire ya kaka na nzambe. Et puis pour comme makasi, il faut pas ni kama ku ya marteau na mutu. Pour ce que je la marteau te ndeko, oya makasi te. Oso bungisa mbongo. Bungisa mbongo kama ndenge nini bana ko kanga bien na songa likuta po ko ya te. Pour ça que leçon na bungisa ki. Ndeko. Total en anusima. To tiens-moi point mort. Je peux te tiens-moi point la biso na mort hein. Te levite bisankolo asunga bana na ye. Ona bolingo na yo Yesu. Ona boyenge bende na yo. Papa yo tonda na bolingo, papa yo tonda na mawa. Ah, Yahweh nanga. Yahweh, Yahweh papa. Ah, Elika ya
basantu Pona kitoko na ngai te Pona boyenge beni na yo Oh pona maloba na ngai te Pona boyenge beni na yo Oh pona kotea na ngai te Pona boyenge beni na yo Oh pona maloba na ngai te Pona boyenge beni na yo Oh pona molato na ngai te Pona boyenge beni na yo Oh papa yo tonda na bolingo Papa yo tonda na mawa Yahweh nanga Yahweh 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 papa Papa nango zali zambe Mama Yahweh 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 kumama Oh kitana bokonzi na yo Bangunya basa Papa nanga kitana bokonzi na yo Bangunya basa Papa nanga kitana bokonzi na yo Bangunya basa Oh papa kitana nguya na yo Bangunya basa Papa kitana nguya na yo Bangunya Papa basa nango zali zambe Mama Yahweh Papa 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 nango zali zambe Mama Yahweh Oh papa nanga kitana bokonzi na yo Bangunya basa Papa nanga kitana bokonzi na yo Bangunya basa Papa nanga kitana nguya na yo Bangunya Papa basa nango zali zambe Mama Yahweh Papa nango zali zambe Mama Yahweh Yaya nango zali zambe Mama Yahweh Yaya Yesu yo zali zambe Mama Yahweh Oh Yahweh Yahweh kitana bokonzi na yo Bangunya Papa nanga basa Yesu kitana bokonzi na yo Bangunya basa Yaya nanga kitana bokonzi na yo Bangunya Papa nanga zali zambe Mama Yahweh Papa nanga zali zambe Mama Yahweh Ya Yesu yo zali zambe Mama Yahweh Papa nanga zali zambe Mama Yahweh Papa nanga zali zambe Mama Yahweh Papa nanga zali zambe Mama Yahweh Ya Yesu yo zali zambe yehu Mama Yahweh Papa nanga zali zambe Yesu Mama Yahweh kumama Merci, merci, bandeko, Yesu azali nzambe, papa yo azali nzambe. Bandeko na ngai akokani na nzambe azali te. Bandeko place tozali na yebi te. Ngai pa na ngai na miniti oyo papa na mona komi esika bosusu nzambe afungoli nga eloko moko oyo nazalaki na yango te. Ndeko nakanisi bisika yo mpo ozali nzambe afungoli eloko moko oyo ozalaki na yango te. Bamisusu bafungoli bango misato mine oyo bazalaki na yango te. Ndeko na miniti oyo mikaba yo moko epai na nzambe. Na miniti oyo mindeko tala retroviseur nini na leka nini na sala nini na boma nini na yiba moto wana azali kolela ti lelo oyo pasi wana ezali kosila te. Yango na vi na ngai ezali kaka kobetana okomona nga bobali kitoko ngai mwasi kitoko maloba kitoko kelasi mpe kitoko mayele badiplome me nazali kokende liboso te nini nasala beta mwa moke retroviseur ndeko na ngai mpo na miniti oyo ngai namoni retroviseur na ngai nayebi yo mpo omoni retroviseur na yo nzambe alekana kopambola bino bisika bozali ete lendi ekoya tokoyeba susu kopanza sango mosusu ndenge nzambe akotinda biso na oyo akopesa biso me mpo na kosukisa émission na kotuna mama Esther soki aza na eloko akobakisa abakisa mpo na bandeko na ye. Merci papa nakanisi yo ngai na kobakisa kosenga be pardon yango nde eza ya motuya kati na parole oyo soki ano asengaki pardon nakanisi ndeko na Tamar alingaki alimbisa ye mpe elingi okende akufa te mais histoire ya Tamar ekendaki ntina akufa po te ano akufaki Absalom mpe akufaki epuis mabe ekotaki na kati na libota na David yango mabe ekoti na kati na mabota na biso nyonso tu tozali mabe ekoti na biso y compris na bazali koyoka biso bazali kolanda biso omizonga simo tala retroviseur
yo moko yebi esika ni mbebe kotaki esika ni basalaki yo mabe esika ni motema ne zokaki motema ne epasukaki soki nayebi bino histoire ya mwana moke akende koluka tata monene oyo asala ye mabe basala ye mabe mwana yaki na age nini mwana yaki mwana moke yaki na 6 ans mais tata na sala ye mabe mais mwana na reconnaîtaki ye mais ti akendeki bolakisanga mpe tata na vandaka nakende kotala tata nasenga ye pardon mwana nakendeki kosenga pardon mais leki tozoloba boye mwana na moto asalaki mabe mwana na moto azwaki désiri mwana na motema na ezokaki motema epasukaki mpo na age na ye mwana na tata na abizaki ye mais mwana nakendeki kosenga pardon akelaki te ke tata na moto asalaki nga mabe yango yo mpe ndeko kotala te ke ye moto asalaki nga mabe kotala te yo nde limbisa ye limbisa oyo na nyonso toasalaki tolimbisa totala retroviseur biso tosalaki mabe tolimbisa toyeba mpe kolimbisa kopardone na baoyo basalaki biso mabe soki alingi ne kolimbisa koyoka yo te yo nde osengi no pardon osengi bolimbisi mpo te mwana nasengaki bolimbisi me mwana na lelo vi ya tatana eza malunga te me mwana na akendeki kosenga bolimbisi me ti lelo pardon yango pardon liberaka soki azwaki si batata na patala tata alingi awana ta mwana biko wana te nasengi nalimbisi yo sengaka pardon tata yakosenga pardon me na kati ya difficulté yango mona pardon eza eloko ya motuya eza eloko ya motuya ntango osengi pardon olimbisi mpe moto asalaki yo mpasi okomona baporte na yo nyonso ekofungana okomona ke te vie nange echange okomona ke ta bana na yo vie na bango mpe ekochange yango eloko kaka motuya nasengi tozala na kati na repentance oyo nyonso alandi lisolo ya tamar tamar kufa ekotaki na kati ya libota na david mpo te basengaki pardon te tamar mpo nani ano amikomisaki mokonzi asengi pardon te abise moninga apasoli motema ya moninga nayebi te vi ya tamar esukaki ndenge nini yo mpe na kati na ngai ndeko oza na kati na vi wana omitala olekaki na vi wana olekaki na vi wana ke ndoko ono asalaki bo olekaki na vi wana ke tata no asalaki bo olekaki na vi wana ke ya na yo asalaki boye kobomba te kende na makolo ya nzambe tala vi na yo ndenge ezali kotambola senga pardon limbisa mpe basalaki yo mabe okomona vi na yo ekotambola mpe ekotambola biso nyonso tosalaki mabe totala retroviseur. Amen, amen, amen. Maman Esther, alobi na biso tala retroviseur mpona kosukisa tokoleka susu epai ya mama Espérance nini akoki kopesa susu komelite ya oyo ekoki koyela ye mpo apesa kokabola na bana na nzambe na mokolo na lelo. Merci papa pour notre parole. Nga nakoki koloba kaka so moninga asali yo mabe vraiment so moto asali yo mabe limbisa ye pe moto oyo asali moninga mabe ayeba mpe ke nasali mabe asenga pardon tout donc osali moninga mabe senga pardon yo mpo oyebi te oreconnaitre ke nasalaki mpe mabe senga moninga pardon ope basali mabe alimbisa lingo olibere bato na prison mpo yo mpo ozala libre mpe makambo na bino efungama baporte efungama oyo ekangamaki efungama mona mpe bokeli liboso nde nzambe abongisa balike bato ya mokili bayaka mpona kobebisa. Amen, amen, amen. Nakanisi bolandi yemoka ye mama Espérance apesi bino témoignage ya yemoko ndenge na kati ya Radio TV Maison de la Vérité avec le missionnaire Jésus Tolobaka. Tozali wana toleki na banzele bele po lelo nzambe abenga biso apona biso motela moto azali na témoignage na ye nakanisi ndenge tolakaki bino mbala ekoya bokoyoka témoignage ya basaleli misatu oyo baza liboso na bino okoyoka na mosusu oyo azalaka grand maître ya karateka soki amoni kaka moto abeti oyo kuna azalaki soki kaka tali lisu mabe boye esa bambi oki bota oyo kuna bokoyoka batémoignage ya ndenge na ndenge nini nzambe asukolaka bato mpo abenga bango na nzela na ye mpe bakoma baoyo ya ye ya solo mpe batambola mpena na bosolo yango wana lelo bandeko mpona kosukisa tokoloba boye tokosobe kaka bandeko nyonso to ya biso na biso moko elongo mpo tolobi moto moko ali parfait kati na mokili azali te bandeko naza koloba directement na biso nyonso nazali kosunga moke ndeko yo soko oyebi oviolaka ndeko moko boye obosana melelo torapele nzambe arapele yo nzambe arapele yo biso teme nzambe arapele yo kende kokutana na ye senga bolimbisi efungola banzela na yo ndeko yo moto oyo
ozali kobokola bana ya bato ozali komaltraite bango punition awa ntango nyonso oyo ayo kitoko misuni bango kolia mikuwa bapunition ya modele na modele monyokoli somo me bana wana bazali kotosa yo nde kokanisa lelo nzambe azongisi yo na makanisi wana osenga bolimbisi okutana na bana oyo bokolaki onyokolaki balimbisa yo parce que ozalaki na bobungi me lelo nzambe atalisi yo soki totali mingi boni basala bakompani kitunga ya koyiba lelo na kokotela magasin oyo nayibi zando koyiba bawenze meme ya mike koyiba ndeko yo moto omesana koyiba senga nzambe bolimbisi yebaka nzambe akokokisela yo na nzela na moyibi wana me soki oza koyiba mpona libota lelo nzambe akopesa yo oyo ekoki polesa libota na nzela na ye moko kanisa yango banda kobondela banda koyebisa nzambe pardon nalingi so moyibi te nalingi oyo ekoki te mpa na yo mpona lesa libota na ngai soki totali boni babomi bato yo moto oyebi oboma otangisa makila ya bato na nzela na minduki na nzela na bambeli na nzela na mashete yo pesi bato bapoison obomi bato ndeko nzambe abengi yo lelo ozali jour na yo oyo yo kobondela kosenga nzambe bolimbisi okomona ndenge nini nzambe akofungolela yo banzela akofungola baporte ya solo okosala oyo esengeli na projet ya nzambe yo moto olekaki na makambo ya mabe na mokili ya basorte nyonso to ezalaki na motu na yo oyo bato bakoki koluka de gauche à droite me yo ozalaki na nyonso me lelo oyo nzambe alobi naza kolibere yo esika yo ozali nazali kolibere yo okokomba mosali na ngai ya solo soki ondimeli ye lelo na miniti oyo olobi nzambe na mikabi kati na yo na mipesi vi na ngai na maboko na yo banda kosala na kati na boyi na ngai limbisa ngai na nyonso nzambe ye wana akosala na miniti kaka oyo ndenge ozali kolanda biso po ye moko moto azali koloba mpe azali kopanza sango na ye mpe ye azali kopambola na ntango oyo émission na biso tosuki wana mpe tokumisi nzambe mpe tobeteli maboko tolobi nzambe azwa lokumu po azali nzambe na nyonso ye azali nzambe na ngula oyo mpe azali kotuna mokila na nzembo apesi biso loyambo tokontinue